Bonsoir, bonjour. Ça dépend de RO Bolanda émission Oyo. La chaîne Nabino Bolingaka, Nana Amelia Officiel TV. Nana Amelia Officiel TV. Vraiment, vous s'abonnez massivement. On a Nana Amelia Officiel TV. Vous avez le bakitoko. Ngamoko Nana Amelia na zawana. Na zongeli, pour la qui absent. Na zongeli vraiment là na pesi merci na baboni na nga surtout merci na baboni ya Nana Amelia Officiel TV o balingaka nga na bino batu bolingaka nga te na pesi bino kaka toujours merci beaucoup vraiment na bino surtout là na koposa na te kopesa merci na les amis de Nana Amelia. Merci na les amis de Nana Amelia. Avant que tu na les amis de Nana Amelia, na pesi merci beaucoup. Merci na muto soutenir vraiment de près ou de loin papa José Moser, papa José Moser, la pesi merci beaucoup et pourquoi pas papa Bébert Bolamba. Papa Bébert Bolamba la pesi beauté. Là j'en profite de saluer toutes mes amies. Les amis de Nana Amelia, vraiment, na bandi na guerre dans le tendance. Guerre dans le tendance, ça peut se merci. Ma maman chérie que j'aime beaucoup, maman Elena Landou, maman la Marie-Lise, et maman présidente Doudou Moulanga Vitamine, Motema Spiritus Lay Moussa, et pourquoi pas ma copine de moi, Karine Loukiata, ma copine de moi, Nadine Bamou, maman la Kertis, Motema jolie, nous sommes na Katia. Il y a allemande, jolie, nous sommes honorables, jolie, nous sommes on appelle sur beauté. Et ma copine de moi, Constance Manata, bien autant, surtout ma copine de moi. Avant la compte, analyse, on a ça, comme frère Mike Kalamai, na maman, oh, azan la sonité, azon loba, lokola mutu, aouchiko yiba, azon melasko pema, moi si, yoza moi si, oza mobile, yoza moi si, Zawadi, hey! Zawadi, la belle combien de fois? La personne merci à ma copine de moi, Clarisse Zola, la personne de Jenny Lopeko, ma copine de moi, Jenny Lopeko, et pourquoi pas ma copine Bijou Ilunga, moi ça pembe, Bijou Ilunga, moi ça pembe, la personne Bambote, et maman Pira Nzangani, maman de moi, famille Nzangani Mobimba. La pesi bino mbote mama Pira Nzangani, Mifi Nzangani, Cordine Nzangani, Pauline Nzangani. Famille Nzangani de moi, la pesi bino mbote, Nadège Tumba, ma copine, Nadège Tumba. Moi, ça me pousse, mais ma tante est Nadège Souka. Nadège Tumba, ma copine de moi, la pesi mbote. Et pourquoi pas Nene Botenga, ma copine de moi. Ma copine de moi aussi, Dina Dynastique, l'étoile. Ce que vous voyez, Dina Dynastie, na souko boaki étoile. Charlie Yissi, nde makambu, la Suisse. Et ma copine de moi, Mika Batouli, na benga ke Maman CC, Mika Batouli. Et pour la suite, ça la peste motena, Metabiluma, ma copine de moi, Metabiluma. Qui camarade ya moi na tango mosu le kaka bondeko Nicole Lumana, ma copine de moi, Nicole Lumana, ma copine de moi, maman la Mirati. Voilà sans plus tarder bandeko balandi. Analyse na biso lelo, eza likambo frère Mike Kalambai. Bandeko. Oyebi nzoto oyo eza na makile, eza na mai, eza nzoto. Moi nazo kama na bato bazo tenir Mike. Bazo lo mabelu pour la frère Mike. Bandeko, est-ce que bino ne boza na boko isamaka te? Boko isamaka. Nga nazo lo en tant que femme, en tant que moi si oyo babengi comme Zawadi. Zawadi bisiko ozala kuna na Australie. Omonaki muto ko tenter te? Omonaki muto ko koisa te? Muto yo moneka frère Mike Kalambai. Et puis aza un pasteur. Oyebi tala na pesa conseil na vie yo mona mwasi. So ozo bimaka na basala nzambe okozala maudit. Musala nzambe ata meki aza mutu ana mai na
makila ata ye ameki yo zongisa mosali na nzambe na place na ye zongisa ye na place na ye. Comment yo mwasi mobimba oza marié mwasi oza marié et puis ozoloba oza no à l'aise naza marié naza na bana 4 bona ngapona ngana omona onde c'est comme si eza yo osalaki complice na mobali na yo pour tenter frère Mike eza complicité na yo na mobali na yo. Est-ce que yo moko loza na yo zawadi oyibi te koza na famille nanu ya yo moko nanu ke tata na ona mama na ona bandeko na yo ke bakoki koyoka makambo ozoloba na TV et puis oza l'aise ozoloba na yo mpe misu makasi mwasi ezalaka boye te yo bongi na libala te obinga ozola esemeki na yo zawadi ngai na nga mbela na nzambe ozolaki semeki na yo libala oyo ekufi mpo yo ozoloba na TV ke mobali na nga alimbisi ngai mobali na nga alimbisi nga alimbisa ona nini naki adulte ekobo alinga abengo ekobo osali na yo ekobo na yo ale mobali na nga kolimbisa nga non na mona mobali alimbisa mwasi mpo na adulte te non na mona na nga te parce que nzambe apermettre yango soki moni mwasi na yo akende ekobo boya mwasi wana bandenge na osala émission boblase mosusu na bosani naza nakomi na Lorraine mpunga pembeni na ngai ya kosufle nga babiloko mosusu naloba bandeko balandi zawadi oyo ya kosala featuring na frère Mike ezalaki featuring oyo ya bino ekomi su na mbetu ndenge nini epuis azoloba na facilité azoloba na ye ntango tokendaki studio frère Mike ana kotika mutu moko na ndako petite sœur ya Mike ala pasteur Mike ala mbai alobi ono kokende kotika nanu zawadi te aza mopaya kende kotika nanu zawadi yo baye otika oyo na ndako batiki yo pasteur Mike akatika leki na ye telefone esone pasteur Mike abengi yo ntango abengi yo na telefone ese koya na ndako te okoboya te mpona ozokende kwa lipata boyeko mpona okende kwa wenze biso basi osaso otombola na nzela mobali atiota shi otali udongoli ye yo frère Mike abengi yo na telefone yo wana olati bilamba mpo ngani naza bongo na so na bimi ntango nazongi ndako ata obenga ndenge na bima esu te donc nde nakoti libela ti lobi nango mais yo mwasi biso basi oza mpe na charisme te komo mwasi oza na charisme te boye frère Mike abengi yo na telefone okoya epuis ozoloba naboyaki te nakende na nga na bopete nyonso tu nakei ozanga charisme longwa kuna ozanga charisme yo wana okei baleo mpe na bopete baninga baboyaka te mama baninga baboyaka basalaka ata fiere nde mobali asimi ota awa te naboyi na nga yo mitiki ozali na force ya pasteur Mike na moni yo mpenza nolalaka na mobali na yo banolota no pasteur Mike donc ayaki loka barêve na yo donc mpo na yo zawadi obandoloba mokongi nozwa mobali loka pasteur Mike ngai na okondane pasteur Mike te mpo aza motu ana makile na mai oui akoyesami toboyi te mais yo mwasi okoki koyesa mosali na nzambe obiki oza lisumu obiki eza péché omunoko munene lokola asoyela oli zawadi opesaka kande obiso na yeba mpasi ozalaka chance kaka ososoki mpe poto yango mpo soki ozalaki na Congo awa ngai naza pour frère Mike je suis Nana Media Mike Kalambai ngai nde naza bo mpo ata osali mabe ofingisi mosali na nzambe akokoyesama na makambo na ye mosusu oui mais tika ye makambo na ye na nzambe na ye nzambe ye moko ayebi ndenge akotelemisa mosali na ye mosali yango nako featuring yango ya yo yakele osuka na papier te ekosuka na studio kuna mpasi ozalaki te ekomi ntina mpeto ya frère Mike esuka ata na salon te cuisine ezalaki te kaka na chambre likolo ya mbeto epuis moto alali pongi zawadi ozwi tsomo telemisi bando filmer pourquoi atako tolobi yo te nasalaka bongo mpo na preuve quelle preuve ezalaki sentiment na yo ezala besoin frère Mike akouche na yo bosepelaki baplaisir na bino ote nasalaki bo mpona lelo so likambo ebimi namona balakisa bapreuve non toi tu n'es pas gentil tu es une mauvaise fille hein? Pas fille une femme parce que oza 4 bana 4 oyebi biloko toleka na YouTube elongwaka te esilaka te etikala na internet lelo soki obala na yo
nde ozobakela na bana 4 baye koarrive ke bamoni eloko bo mama na biso asala baobengona to ozopesa bana na yo éducation nini ndeti so oza mwana mwasi abala na ye mwana lokola bala na ye ale yo sikoyo mama ose permettre ke non mwana oyo asala fitiri na frère Mike na frère moko boye ale babimi na bango mpe omona ngo mpe normal oza quel genre ya mama oza quel genre oza quel genre ya mama soit disant eza bango mibalele mosi non pa mama eloko naloba na yo nayebisa wana mpe so conseil babi ntango ozoéduke une femme ozoéduke toute la nation so nayebi te exemple nini biso epuis toza na mois de la femme toza na mois de mars esanga conseil nini ozopesa na basi ya mabala question na tuni no eloni olakisa na basi ya mabala exemple nini ozolakisa mpe oza lese oyo basalinga 3 fois nzambe pardon 3 fois en tout cas ozoloba ngo mpe na télévision basalinga 3 fois basalinga na voiture basalinga na chambre na studio basalinga déjà kosise peni ya mobali ezaka na péché est-ce que boyebi yango tosala ngo mosusu mpona basentiment na biso deuxièmement bapénétre na ndenge nsima eza lisumu grave ngani naza boso nazwi mobala apénétre na ndenge nsima toboya nzambe asali liboso salanga liboso na nsima po ani na nsima po yango oyo oza na basemeki te oza na basemeki te natunaka oza na basemeki te o basemeki na bandeko mobali na bala bamona eloko ya bongo ozoloba bongo na télévision mpenza na internet lisusu kitoko te kwani ndenge wana naseka ata koseka yango ozala basemeki te donc c'est que ntango bobanda kosala rapport wana par rapport bavideo total donc 3e personne azalaki azofilme donc 3e personne cela veut dire que eza mobali na yo azawadi donc ezali mobali na moto andofilme ezalaki complicité na bino so mibale po bokitisa mosali na nzambe navana ata bona toyo na question zawadi oza na ko mosu te ka zawadi neti na komona na Amelia Lute yo ka zawadi kaka zawadi tata na mama bavandi baota makambo yo oloba na TV toyebi mwasi na mobali so basala rapport sexuel ezaka sentiment de personne bakangi porte siko oyo bana filme wana ezali nani yo ezalaki mobali na yo omoni histoire oyo histoire ya zawadi na papa Mike Kalambai mpo na nga naomona ngo eza flou ya normal te ya clair te malgré mpe na ozala na part yango ya zawadi toboyi te babi mokonza malamu aokaka litoyi moko te aoka matoyi mibale tokondane mwasi parce que mwasi omoni na kati ya jardin d'Eden tomonaki Adam na Eve tala ndenge Eve akenda kokweyisa moninga tala na koyisa ye moninga mwasi yo zawadi yo okikoyisela biso paster Mike Kalambai tala niveau comment mwasi aza marié akoki kotrompe mobali na ye ngati nini aza boye mpe babalinga mwasi ya motu na kati ya ndako ya libala ngai te babali ngai te mais so nazalaka na ndako ya mobali feti kaka nalalaka na mobali mbetu moko ntongo ntolamuka mbetu moko naoza fidèle na mobali na nga naoza fidèle parce que mwasi nde tozalaka boye soki okoki kobima na mobali mosusu eza lokola otrahir mobali na yo nyonso oyo mobali na kosala ekosimba te parce que yo mwasi otrahir mobali na yo so comment zawadi yo oza mwasi ya libala avec 4 enfants oyo kosala fitiri fa kosuka na fitiri spirituelle eyo koma so fitiri corporel na mbetu pourquoi mpo ino osali paster na biso boyokisi paster na biso soni mpo anini
frère Mike, papa Mike Kalambai, ata yope. Papa. To yo monike, muto azo ilanga lisumu ke na kweya. Balobi belobi fouiller l'impudicité. Attends la Bible dans verset mais la Bible dit fouiller l'impudicité. Zo pena papa pupola kima. Pour la Bible que muto azo ilanga yi ni ba kupona kweya. Omona ki ngote. Balami 3 fois. C'est ba posa la Bible mbale. C'est que mon ndima ke kweya. C'est que mon ndima ke no ko sepela ki nango. Siko soki ezaka zawadi te seke ba mususu ozaka na bango wana seke obumaka pe na bango. Papa nga na fingi yo te. Nga na zaka contre basali na Nzambe te. Na yebi ke bozaka bato. Oko exama pe na yebi. Mais botambolaka na kobanga Nzambe. Makambo zoleka po ba pasteur, zo makambo oyo koko leka po ba musicien na biso mokili, nde so dize bolobaka ke ba musicien mokili. Mais zoleka pa na bino ba pasteur po na nini? Eza na bandili muso mona azana ye faible en esprit. Tant à mon élo kabongo. Voici wa sambela lisusu. Alors sambela te. Ngana zo kamote na passeport ngana soraton ngana sambela pona bino basana Nzambe. Ya ngwana nga pasteur nanga apôtre Romain mangala yo oza Nzambe. Babi ne juger point. Benga na juger pasteur nanga za musana Nzambe asu. Ba église minene ozo mona ya kombo oyo ya église minene oyo kaka bangoni makama bezo bima kaka bangoni ngana mito mutu na ya pétage te mutu na ya normal ya kimia na sera pétage te nga tambola na kobanga Nzambe ne na zakabu atambola na kobanga Nzambe na yebi ke Nzambe alobi ke oyo eza mabe eza lisumu na osala ngo te po na yebi ke eza lisumu mais pasteur Mike Kalambai oyebi ke eloko eza lisumu okesala mwana bato na sima on est à Sodome, le pour la bonté. Sodome, Sodome la Gomorre. Ah, donc combien de temps on va souquer, il est bon ce monde là. Zambe la ngai na bana lo balanga mingité. Na bana lo balanga mingité. Pasteur Mike Kalambal, moi je t'aime beaucoup. Na bolinga moi sambalte mais je t'aime beaucoup parce que tu es mon frère. C'est la banzembe na o yemba ngana sepela nango. Mais pasteur, attends yo moni mabezo ya faut kima yango. Beaucoup plus na sœur na biso zawadi. Zawadi yo eloko sali no yo ruiner pour sali na Nzambe. Nzamba pambo. Veza ba futa yo frapper yo a frapper yo makasi. Mais lo sali Nzamba pambo la. Ngaba ile nature na kwa koloba te mais na ba le na loba pona zawadi. Pona yo zawadi, on peut kitoko te. On va y toroter. D'ailleurs, on va même qu'à l'année la copine n'a. À l'année la copine n'a. N'a pas eu raison tout le rang pour qu'on n'a quoi. Vous savez complicité la bino au coin c'est la biso pasteur na biso bino. Nous avons frappé bino moko. Voilà comme dans la souka. Il y a moi analyse dans la salle. Et puis elle commence à souligner. Ba vidéo bazolo ba vidéo to moni ba vidéo ya frère Mike Kalambal ngala moyo na vidéo yango te na sake mission ba ndeko na ngai Flore Bangu na Rosi Muchopi na mona ki ba vidéo moko mais après na ko tala si réellement peut-être que frère Mike est-ce que frère Mike Kalambal na ça soit un rapport na moi si na kata chambre est-ce que akolinga ba filmer est-ce que akolinga ngo te c'est qu'on a ba vidéo mususu boko c'est la ka ba batu makambu. On a moni za on a moni za ya pasteur Mike Kalambai na chambre na mwasi wana zawadi azo filmer c'est que tant ba seko sala ale mwasi a ko filmer de attenter à tirer Mike Kalambai na piège à piéger mais que on a si mais vidéo na mona ki makino bi manenga simana non eza Mike Kalambai te on a vanda na Mike Kalambai na lia na Mike Kalambai na sala na ye mais longene za Mike Kalambai te intimité. Bola sabat makamba solo botika okosa mambalukuta et puis pour nga conseil suka makoluba moni basali na Nzambe balobi ne touchez pas mes ouais aussi mara musali na Nzambe te tika mosali na Nzambe na mabe na Nzambe ye moko kofuta ye ne jugez point en fait que yo peut pas juger surtout na basali na Nzambe tika bango Nzambe ye moko ayebini na kosala na basali na ye na suki wana. Oh, Monique, il a dit que l'obati, en tout cas, une de la salle de Baloba. Pour la lobby. Là, comme dans la sous-émission, là, il y a déjà la boire, il y a mes copines de moi, la boire, et bino.
na komi na nga na suka émission na bwaki papa José Bébert. Et papa Bébert, vous comprenez, vous êtes même ma passe, vous comprenez. Papa José Moser, na peso mbote bisiko zali. Papa Bébert Bolamba, na peso mbote bisiko zali. Nga wa bino leki na bino ya na bino nyonso ya bino na melia. Na yom to linganga, na yom to linganga te. Yo ndo koyeba. Ato boy ko linganga na nda kuno na koti na beti na rapport te. Tande mo talinga ka yo moko. Sanke batinda yo. Na pesi bino mbote. Botika malamu. Merci.